toyamba papa na esengo oba mama toyamba papa toyamba papa ekotala biso toyamba papa na esengo oliswa mokonzi toyamba papa papa ekotala biso toyamba papa na esengo oba mama toyamba papa toyamba papa ekotala biso toyamba papa na oliswa mokonzi toyamba Babeka menzamba ponio. Alléluia, salela. Oh, Tokyo Kelito. Toyamba papa, papa ebotala biso toyamba papa na esengo. Oba mama toyamba papa, toyamba papa ekotala biso toyamba papa na esengo. Oliswa mokonzi toyamba papa. Papa sango nini na yo papa yebisa biso posa na yo yebisa biso posa na yo Nadia. Bonne année, papa. Rien à dire, maman a dit que vous excusez nous pour na umeli moi mukie pour na bino. Azaki na ndaku na bonga manando pour na bimana na pesa bino moi quelque chose on a bombaki pour na bino. Moni ndeti na ba bonne année to kanisa ki pour na ba musicien na ngai pour na musicien Fabrigas maestro a pesa une opportunité à sala pe groupe na ngai na kati toujours ya kati ya groupe na kati ya Villanova ouais ngai il est du maître Patrick Bekam na bino na to misanzembo moko mo nango c'est le moment en fait na mukie oyo nga nazwaki na nzembo wana na monaki ke na kolia nga moko te na kanisa na kabola wana ba musicien na ngai na kabola pe na bino lobby wana jeudi na kozala na collège de la paix de la presse na Mbinza na préféré to kabola non mukie na bino o ezali ata moi soso ata moi loso ata moi enveloppe à mukie et vous allez moi bien aider bino ata na moi ba transport on a rien à dire dans la prochaine on va la combo na la chance et dans la 5 titres dans la chance yango moni logo la bino bo pesi une opportunité na chance ya ro na botali age na ngate bozo rotala ngai boye donc rien à dire na vraiment na logo lobate merci beaucoup bo soutenir ngai bo continuer toujours boye ça la bien ce qui est belé monani to ko ya ko kabola mo mukie logo e monani toko kabolango donc rien à dire ata moi ça qui moko ya loso moi carton soso na moi quelque chose et vous allez vraiment bien on fait là pour les arts déjà to comment on a pris quelques minutes kaka tout moni présence ya presse mobimba ba de on a biso to tala geste oyo sali bon biso pour na biso marqué biso comme on en 2021 bandi na ba action ya bien mais ça début car ya carrière na après on chance au ba pesi na village ça album on peut no bimité ka single moko obule nini na mukie oyo zivole nde ba mise ba la so azui na fa bongisa na ye mo nano ami bongisa yo bi olia na ba papa ona ba maman ba za mama na yo ba papa na yo idée wana ezoki on a ça pongi to yo mo bula bango to ba tubio to ba peso idée non en fait nga za villageois biso na Villanova papa na biso maestro la kisa biso déjà neni bakabola mukie oza nango na ba oyo bazangi moni ngai Patrick Bekam en fait na uti banana bandi banana fongoli banana sali groupe na ngai chanson maestro apesa ngai na sali déjà 2 mois ya pamba na kati ya 2 mois wana
moi eloko ekotaki na première single yanga on a monique na kabola boye po o ebele koya to kabola susu na bango moni soki nzamba zo sunga yo faut kozala paix reconnaissant que kosunga pe bande ko mususu moni dans le voilà donc voilà donc sali boye jeudi na kozala na collège Prince de la Paix na Kintuka kuna na silika te faut kende isu ah oui ne na sali boye na keta pe bande ko en fait to me ko kabola mukie na o na zwaki na nzembo na me ko kabola po nzamba tchal sous le boko aussi ça va projet voilà projet comme na niveau nini parce que au sala oignon so na ba fond oyo zo na kobeta musique ndé epesi parce que projet ya chance bato ba otala ba pe na besoin de ba libre ba yo kapé musique mosusu ba ka disque bimi là yo kanisa ngo za na tani. Non, bientôt là, ils en 2021. Ah ouais, donc on a bien ça nzembo, ba continuer à consommer, on va télécharger, ba betka Patrick Beckham na YouTube, ba mon nzembo, on a c'est les moments comme nzembo. Donc c'est les moments ya kokabola boye, c'est les moments ya kozana ba maman, c'est les moments ya kozala boye. En fait, ba continuer toujours à soutenir ngai. Donc la chance si tout va bien. En 2021 au kaka. Tant sous après ba mikili donc to solango sous. To ko atama morceau et ça atama morceau. Il y a la chance. Wa ndeti nzembo yo bima kombo nango c'est les moments za boye. Tango nazo bondela yo zoboya ye c'est le moment bolinga bandaka na pasi koma yesengo c'est le moment lelo zo sunalanga pona zana rien c'est le moment mogolo luganga pena koboya c'est le moment jour tete bando déranger nga nazo moi ta on na TV Nathalie ba maye suru banim yaki nzamba zo monanga nauki tanga o bondela mwasi ne bandeli c'est le moment nzambe wallahi nzamba nabi en tout cas fona linga mutaye benje na baite nzamba zo monanga na ete pona boy nazo linga bina sala chango mama e mo mbaki na voice c'est le moment koloko lunga pena ko c'est le moment mama to baloli yango tango yo zo mona bandika pe bazo susu c'est le moment c'est le moment yango yo to la geste et mo pesa moko pesa ton Hervé carton moko pesi papa carton asoso na sepelier c'est le moment tango nazisa kiatenge na sepelier c'est le moment tango na moni bekame na sepelier c'est le moment Bodomona TV eza radio T. J'espère que Bodomona TV eza radio T. Bodomona Sam Kunkule nécessaire TV eza radio T. Yakoche Mascot TV eza radio T. TV eza c'est le moment. Non, ndako eza awa soki likambo bobetelinga tu paleza awa kinga ezala koma na ba pesa bino boza nango eza motema maestro c'est la maman, maman, c'est ça qu'elle a fait. Ah, voilà, maman, na bota na ngaye. Kodisiwe mwana tetika. Maman. Sora ke poto ko bonsa na velo papa ngai mama no tane na sa papa kala no sora velo te tane velo na sa ke kata kinga kotoni oso na velo te on a défini na ko bonsa na te c'est le moment qu'on soit moi na bota yo ko fongoma sala ko kabela batu nyonso pasi sunga merci maman mais ça tantine wala yo sunga ya merci yo na mtaka mio les moments akokabola na bino non c'est bon déjà c'est bon leader akokabola bango nyonso baotindika bamere komema bango nasaki ya loso mama c'est le moment c'est bon tobetela beka maboko tobetela beka maboko
La main qui donne, c'est la main qui reçoit, alors que Lilo avec Patrick Beckham, ndega tolobi balobi loboko epesaka yango nde ezwaka. Nzambe alingaka sacrifice, nzambe alingaka boye, nzambe alingaka kopesa bato oyo baza na makoki te. Yo soki oza na makoki wana oyeba même kopartage na yango, même Bible eza koloba na biso, Coran eza koloba na biso. Alors Patrick Beckham tomoni toza pe kana période ya ba festivité, toza bongo na janvier, tomoni okanisi ba personnes vivant avec handicap. Il y a ça la geste wana ya ko partager na bango le tout monde ba carton soso ba sac ya l'eau ba enveloppe. L'idée là c'était comment? Non, ça en fait so nzamba sungi biso pourquoi pas to kabola pe na bandeko. En fait nga nazaka na motema bolingo. Eza maestro pesa une opportunité wana ya ko sala projet na bolingo. En fait bolingo wana affectanga pe omoni affectanga ipe na to mzanzembo na moko comme na c'est le moment. Donc ils ont marché bien, les fanatiques ont bien. Na kabola moi quelque chose on a gagné na katanzembo wana na ba musicien na ba fête qui bon na pensa qui pe na ba handicapé, na pensa qui pe sur na ba orphelin. Moni yango na mona moi quelque chose na ki na ngona préféré ki na kabola boye pour ça la bien. Donc on est na kabola non si ça mba en répétition. Alors aussi vous okoyebisa ndenge ni na bandeko ba artiste msusu na bandeko msusu o ba kozala na makoki pe ya koyeba ko partager na baninga. Non, bazala vraiment gentil na mokili faut que gentil faut que monter à malamu soko za nango yeba ko kabola na baninga nzamba ko pambola un jour omoni ba za rappel mitema ndetse biso mitema boye na za rogeete villa nova wala accepte ko za na ba rogeete en fait soko za nango yeba ko lana bandeko c'est hyper nyonso o ezali ka potoze la chance o ezali projet no eza ko bima. Ouais, projet na ngai la chance les autres ma bientôt là en fait nga pe na préféré ki na kabola na quelque chose na bandeko donc voilà. Alors message ya suka ni kopesa na ba bandeko nyonso o nan ba monio te na ba oyo parce que to landa yo lobi ki kozala lisusu semaine prochaine kozala na école au kendota lisusu bana bien ndenge. Ouais, semaine prochaine jeudi déjà na kozala na collège prince de la paix na bakota bakintuka kuna na kikabola pe sur quelque chose na ba bola donc voilà. OK, merci Patrick Beckham. Merci beaucoup. Comment par rapport na ndenge nini oyo amekaki mpe ko yeba ko sala musana ye ko partager na bandeko mo muke oyo ezalaki to moni apesi ba mama apesi bango saki ya loso carton ya soso ndega Bible lobi loboko epesaka yango loboko o pezwaka. Merci na Jonathan Bonganya qui est derrière la caméra. Merci à l'équipe Mobimba ya Bonganya Media. Merci à l'équipe Mobimba Canal des Sages Télévision. Clin d'œil spécial à Maté Bonche. Moko ya Libota, Moko ya Tongo. Encore une fois de plus, Tracy Mbelenga Pro. Et pourquoi pas aussi à Paul Olenga depuis États-Unis d'Amérique. Balobi Moussala Kizo Sala Mato Sala Moussala pour la Batunyonso, pour la visibilité à Batunyonso. Et si vous avez aimé, dis merci à celui qui est derrière la caméra. La personne que j'appelle Jonathan Bonganya G. Bonks, clin d'œil spécial à toi, Plamedi Bila, et bye bye. Non, c'est bon déjà, c'est bon. Leader. C'est bon. Tobetela beka maboko. Tobetela beka maboko. la bango na voiture bakusa binata